Bonjour, Ami Nanga. Bonjour, maman Basaliputa. Napesi bino bambote et bon dimanche. Lelo toye na lisolo na biso oya bakanda. Po biso bato ya mokili tokomi na kanda ebele. Yango wana tozoloba kanda eza mopaya. Soki lelo oza na problème, oza na kanda, maîtriser nani kanda na yo avant loba. Po soki oza na kanda, olobi okoperdre ba raison na yo. Kanda eza demi folie. Ba mama na ngai, biso basi foto yeba ko maîtriser kanda na biso. Po kanda eza eloko moko ya mabe. Kanda etindaka moto aloba kilikili. Soki lelo oza na problème na moninga, maîtriser nani bakanda na yo. Pendant 2 jours obengi moninga, ube bomonani bosololi, bozi solution moko ya bien, wana bokoswana te, po maîtriser kanda na yo. Bito basa mokili, biso bato mokili, tokomi kaka, oza na kanda, obandi kofinga moninga, oya mama na yo. Basi na mibali, bakomi ka, oya mama na yo. Ba papa na nga, ba mama na nga, totika. Liloba wana, oya mama na yo, eza liloba ya soni. Ekomi liloba ya soni, meba mibali. Bakomi ofinga oyo mama na yo. Non, dialogue soki ndengwana te. Boza na problème na moninga o mobali. Bosolola. Me komi kaka koya na ba kamera oya mama na yo. Koya na ba WhatsApp oya mama na yo. Wana eza dialogue te. Oza na problème na moninga. Bo dialogue. Bokomi kaka oya mama na yo. Est-ce que wana eza dialogue? Eza dialogue te. Tozo mona kofingana. Mwa likama moke kaka ozi micro oya mama na yo. Est-ce wana eza solution? Est-ce wana eza bolingo? Eza te. Toza bakati ya mboka mondele. Mondele esomona mondele aya na kamera loba oya mama na yo. Mondele afina kate. Toye na mboka nga na mondele me faut respecter ba mindele. Ba pesi biso eloko ya bien, ba WhatsApp, ba Facebook, eza ya communication. Me biso to komi kaka oya mama na yo. Me solution eza te. Surtout ba mibali batama mama na ba papa na biso. Ba papa na biso ba obima te ba ya kofinga oya mama na yo. Me ba mibali poto nyonso ba komika oya mama na yo. Mais non. Tozo sagesse. Toyeba kosolola na baninga. Toyeba kosolola na baninga me tozo kende wapi? Mwa likamo oya mama na yo. Ezo pia soni. Ezopia soni, boluka ba dialogue. Toye na mboka mondele to bozi ba comportement na biso to memi na mboka ngala to komika kofinga na ba WhatsApp. Est-ce que mondele a sala WhatsApp faut pas finga ka bato? Quand même les bonnes manières. Hein? Les bonnes manières. Totika. Photos à la civilisée. Makama mobeto tika ya kofinga. Tolobaka toza ba intellectuel, mais ndo toza ba intellectuel te. Moto aza intellectuel akoko za téléphone te, aya kofinga moninga oya mama na yo. Obo tanga, mais to tanga te. Po moto ya tanga akoko sala biloko ndenge wana te, azwaka téléphone, aya na caméra, afinga moninga oya mama na yo. Ezo pesa soni. Na biso bato to talaka, na le monde entier mota talaka. Ezopia soni. Tolobola makambo moko ya bien. Un intellectuel
aswanaka te. Un intellectuel, c'est un allureux. Un intellectuel, alobaka te. Un intellectuel alobaka te. Akomeno yo dans la raison. Akoloba non c'est pas ça, ça c'est pas ça. Mais biso to komika ko yo onga na tanga, on a un intellectuel. Après au finga kabato, oya mama na yo. To chika ko finga oya mama na yo po ezo mema biso na nzela moko ya mabe. Ba mama photo solo la. Ba papa photo zala ba sagesse. Kotanga esa bien, même ata kotanga te. Ba dato ba koko na biso, batanga te, mais ba vanda ko bongsa makambo. Batanga te, mais na sagesse da bango, bazo contrôler ba moka. Hein? Bazo contrôler na koko na ngai. Atanga te, mais ça va ka chef coutumier. Koko ya mama, papa ya mama nanga azalaki chef coutumier, mais avant atanga te. Mais tala ndenga avant ko bongisa makambo mboka. Ba uta mungali mukondo azo bongisa, mais atanga te. Mais ba oyo ba kenda lokol soki bazwa ba diplôme ndenge nini tomona bango oya mama na yo. Totika liloba wana oya mama na yo eza bien te. Surtout biso basi ba mama. Totika biso nyonso toleka ba étape wana. Mais à un certain âge, il faut savoir le bien et le mal. Il y a un certain âge, il faut avoir le discernement. Il y a un certain âge, il faut dire non. Na komi mama. Tango nazo finga bana bazo monanga. Mais éducation ni to repese pas la bana biso tango yo tozo finga moninga oya mama na yo. Ba papa, ba mama. Na ya nanga ko finga te mais ko yese bilo lisolo makambo zo leka eza bien te. Ya ko finga na ya ba camera ko finga mama na yo pona boye eza bien te. To chika biloba wana. Ngana kenda Italie na mona crack na kati ya train. Mais mon bali wana azwaka journal la ye bien sapé cravate tout. Donc atie longi na ye na kati ya journal azotala ta bato te. Akomi na ga akiti. Apesi bito mbote akiti. Ça c'est un allureux. Mais biso komi kaka un crack kofinga oya mama na yo. Et ça les longi ezopesa elengi te. Totika ba comportement wana mabe na bato bazotala biso. Faut tenir respecter. Yango wana ba mama nanga ba papa nanga na ye po ezosala pasi. Yango wana tozomeka kaka koloba. Moto azana losambo oyo ayebi nzambe. Oya baloba intellectuel ayaka te koloba oya mama na yo. Oya mama na yo. Biso no tozana ba mama. Biso no tondimaka la banzela wana. Mais tokomola oya mama na yo. Ezobonga te. Mobala kitoko afingaka te et mwasi kitoko afingaka te. Tochamo na kati ya moto na biso. Poko finga eza bien te eza solution te. Ba mama nanga ba masa basa liputa surtout bino basi na dini bino kitoko. Mwasi kitoko afingaka te. Mwasi kitoko afingaka baninga te. Mwasi oyo afingaka aza mwasi moko aza na bizaleli ya mabe. Banima nanga na lingi bino na pesi bino ba biso à trop. À nous revoir à la prochaine. Merci, au revoir.